Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sa na ba peuple congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ete de liboso po ete ba peuple congolais ba yeba et l'on connaît ni tokongi ko sala pointe nyonso tout ezali kaka pona le kumu ya mboka na biso pointe ezali ya sengo mingi pona ko tangu sa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na tangu oyo bozala kaka bisika bozali nde bokulanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebo mesana kolanda radio Zoomelmail. Bandeko babolingo na pokwa lelo tolingi to faire circuler information oyo oyo ba kombata ya Paris ba salimo un groupe ya bato moko pona kolinga kokomela bato na ndenge ya privé koloba ete information oyo bakangaki Rex Kazadina Roger Bongos ezalaki ya lokuta bango moko nde moto basalaki yango bazali kotindela tindela bato tozali kokonfirme yango bokeba ezali makambo ya lokuta. Information oyo ndenge bakangaki Rex Kazadi na Roger Bongos ezali information vraie. Bokeba na ba message oyo bazali kotindela bino mpona koloba ete ezali nde bango moko mutu basalaki yango mpo ete balaki basala je mpo basala neti batrompe vigilance ya bato lokuta bazali na boloko na minito oyo tozali koloba. Batindi bato mpo bapesaka pesaka ba message bongo dans l'entretemps bango bazali ko espere soki batiki Rex Kazadi tango akobima ebongo baya koloba ete ezalaki makambo ya lokuta banini me bazali ya kokangama tozali na ba elements nyonso tout oyo tozali na yango awa bandeko moto akosa bino te bazali ya kokangama bokeba information oyo bazali kotindela bino na ba boîte aux lettres privées ezali likita ya bakombata bango moko mpona kolongola neti koboma piste wana na minito ndenge ezali wana tozali koyebisa bino Roger Bongos azalaki ya kokangama babotoli ye meme passeport na ye ezali na maboko ya mbila oyo ezali information vrai tozali kopesa bino pe bazali kosurveye ndenge azali wana badiske dire na ye oyo bazali kokontrole bandeko yango nde ezali kosala ete Roger Bongos akozonga bolinga bolinga te informatio tozali kopesa bino ezali vrai radio Zoomelmail ezali radio na bino tokoki kokosa bino jamais tosali bankete informatio ezali vrai balingi nde basala neti basala neti bakamufle informatio me bazali na boloko na minute oyo ndenge ezali wana Rex Kazadi azali na boloko to bolondo azali kolia mindindi na ye papa Roger na pesi yo maloba bakongolais pe bakongolaise pe badiaspora congolaise oyo nyonso bazali awa na Europe pe na mokili mobimba na minute oyo ngai molobeleli ya bino mopanzi basango papa Roger nazali koyebisa bino ete bokeba na ba information moko ezali ko circuler na ba boîte email ya bato to na ba message privé oyo bazali ko tindela bato
ezali je ya ba combattant to ba combattant ya France o basali a complicité bango moko na ba Roger Bongos baza ko sale lokona mais to zali ko soupçonner ezali nde Roger Bongos nde mutu azali ko sala ba jeune pour na ko tinda tinda bazali ko préparer pour ba kanisi ete tango ba ko libérer ba Rex Kazadi balo ba ete ezala ki information ya lokuta biso moko to monta ki yango mais to zali ko confirmer bino ezali vrai Roger Bongos boye ba ete azali na liberté provisoire. Liberté wana ezali définitive te. Ba azali ko visionner ba disque dur na ye. Pendenge ezali wana Roger Bongos ba ko kangaye lisusu. Po na kati ya ba disque dur ba moni ba makambu ya ndenge na ndenge. Na ndenge nini ba azalaki ko linga ko prepare ba kuya mabe. Na date ya le 6 nyoso tu ba moni yango na disque dur ya Roger Bongos pe tozali ko confirmer yango passeport na ye ezali confisqué na minute oyo information tozali ko pesa bino ezali vrai passeport na ye ezali confirmé ezali confisqué na minute oyo na police et puis ndenge ezali wana Rex azali na minute oyo na prison na kasho na ba kombata mosusu bato mosusu bakangaki pendenge ezali wana bandeko bokeba oyo bazali kopesa bino komba message ezali ba message ya lokuta balingi nde balongola na ba idée ya bato ke bazali na prison radio Zoumel 1000 ezali ko confirmer yango bazali arrêté biso tozali lokola ba radio te bazali ko bomba bomba ko camoufler ba information mais tozali ko loba yango Rex Kazadi azali arrêté na minute na bato mosusu bakangi bango pendenge ezali wana Roger Bongos bauti ko tika ye pona nini parce que tango bakangi bango police a visionné ba image ba ekomona ba Rex Kazadi ndenge nini ba bandeki ko prononcer ba message ya ba menace ndenge nini bazali ko menacer bato bakangi bango na makambo oyo elekaki ya ndenge ya ambassade parce que bato ba checki moto na kati ya ambassade ezalaki ba soldat ya ex phase oyo bazalaka na France oyo bazalaki préparé ezalaki histoire moko déjà bien préparé bandakala mais tokokota na masolo wana nanu te po ete wana ezali ba secret na biso masolo ya kati Rex Kazadi na minute oyo azali arrêté bako sabino te balali sabino pongi te mais Roger Bongos ndenge ezali wana na disque dur na ye basi ba découvrir ba biloko ya mabe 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 bandeko nazali ko yebisa bino bondi mela biso radio Zoumel 1000 bokolo ka ete Roger Bongos akozala lisusu interpellé parce que Roger Bongos mutapesi permission pour te bapesa liberté provisoire ezali procureur makambo tozali ko yebisa bino ezali vrai yango wana bokeba na information bazali kopesa bino bango bazali kokanisa ete ntango mosusu bako libere Rex Kazadi na bato mosusu po baya ko démentir information après mais bazali na ntango na boloko pe ndenge ezali wana meme balobi bakosa bako kosa te po ete tozali na elema moko oyo ete soki balobi bakosa toko projecte yango pe na banzi ete na Roger Bongos na bato mosusu bako kufa soni Roger Bongos tozali koyebisa oko profite te na liberté provisoire na yo po obanda kosala ba makambu ya kokamufle histoire yebaka yango ete ozali moto oyo utaki na boloko pendenge ezali wana Rex Kazadi na minute oyo azali na boloko botika kokosa ba information soki bomeki kokosa radio Zoumel 1000 tokotya bino contre mur mpona kocontredire bino ba information bozali kopesa ya lokuta merci mama Rosali nazongiseli yo maloba merci mingi papa Roger mpona kozongisela ngai maloba bakongole mpe bakongolaise tozali kopesa bino information oyo ezali na groupe ya ba combattant ya France a complicité na Roger Bongos ba sali mo eloko moko pona kotindela bato ba message kolela bato avance ke arrestation ezalaki ya lokuta bango moko ba montaki yango ezali vrai bandeko
ndenge ezali wana bazali kolinga ete bazali kokanisa ete bakoki kotika Rex Kazadi po ete sima baya kobima bademantira yango me na minito ndenge tozali koloba Rex Kazadi azali na boloko pe Roger Bongos ndenge azali wana bandeko soko okebi te akozonga po bazali kodekortike di badiske dire na ye ti sikoyo pe ndenge azali wana basaisir passeport na ye na polisi ya la police ya France po na ndenge ezali wana bazali nanu kokontinue ba enquête makambo nanu esili te alors botika kolalisa bato pongi bato nyonso to bozwizwi ba message ezali mwa groupe ya bato moko baitilize po na kotindela bato ba message kokoma bongo bazali koespere ke ntango mosusu bakotika Rex Kazadi me nzambe akokonfondre bino. Merci pour la message yo to pesi bino na sima ya bangonga nde to ko pesa bino émission oyo to ko bongisela bino. Merci. Bande ko babuli ko na bande du ko da émission la biso oyo to sina ki ko liki sa ya ko ko te bwe ba masoni ni oyo no ko depose la na bande te moto na moto asli ko tire ko tire ni leso na ye na oyo isli ko ba mana isika oyo ni ko ide to sina bino te bo to izala na bino na ba famille isika bo ko soni na bande te bala sima biso bo jume bino ko na ko na ko pesa bino biso basango oyo isengeli po na bino to sibio na po na lelo merci mingi www.jumelmin.com izali wana ko na bino na bande te bo ko zala bishite sima ya bangonga ni bo yeti ni ni ko.